Boye, amen. Bamama, tozotanga na mokanda ya Yohani 14, mokanda ya Yohani 14, mokanda ya Jean 14, Jean 14, bamama, verset 1 tina 11. Nzambe azali na bomoi, balingami. Eske ti lelo tozoyeba Nzambe wana biso tozokoadorer? Toyebi Nzambe wana tozali kosanjola? Toyebi Nzambe wana oyo tondimeli na ntango oyo tofukamili? Lelo ezali mokolo na yenga, mangomba nyonso ya solo efungwami mpe mangomba ya lukuta efungwami. Mais mangomba ya lukuta, Nkolo Yesu aza kati na bango te. Mais mangomba oyo ya solo efungwami, Nkolo Yesu azali na bomoi. Akitisi baange ya lolo, ezali kokengela mangomba nyonso oyo ya pona. Balingami, thème na biso ya lelo ezali "Ndimela Tata, ndimela mpe Mwana". Aleluya, haleluya! Maloba oyo, balingami, ezali maloba ya Yesu. Balingami, ebele batikala na Ancien Testament, mais biso totikala na Ancien Testament te, po ete Nouveau Testament mpe ezali na makambo ya malamu, ya kitoko, po ete na kati ya Nouveau Testament, balingami, esika Mwana na Nzambe abotamaki, oyo abandaki minioko banda na mbotama na ye. Ebele babosana Mwana na Nzambe asopaki makila na ekuluzu, bakoma bele kosambela Ancien Testament. Balingami, mpo na koyeba Bible mpe comprendre yango très bien, esengeli kobanda yango na Ancien Testament mpo na tokɔta na Nouveau Testament na ntango ya Jésus. Ntango ya Moïse eza nécessaire, mpe ntango ya Jésus eza mpe nécessaire. Alobi na biso ke mitema na bino emitungisa te. Alobi na biso tondimela ye, tondimela mpe tondimela Tata, tondima mpe Mwana. Esengo ezali, balingami, na baoyo bazali kotambola na nzela ya Yesu. Na kati na Yesu kimia ezali, na kati na Yesu nyonso ebongisama. Ye nde alobi: "Ngai nakei kobongisela bino esika." Balingami, Yesu akei kobongisela nani esika? Ezali bato nyonso te bazalaka na église oyo Jésus Christ akei kobongisela esika. Balingami, eske yo na ngai tozali na kati na église? Yo na ngai tozali kosambela Nzambe azali na bomoi? Yo na ngai, mokolo moko Yesu akozonga mpona kokamata biso. Aleluya! Bamama, Yesu akei kobongisela banani esika? Balingami, Yesu akoya kokamata banani? Balingami, Yesu akoya kokamata baoyo bazali kosala volonté na ye, baoyo bazali kondima mibeko na ye, baoyo basimbami na 10 commandements. Balingami, des fois mpe 10 commandements totalaka yango te, totosaka yango te, po ete bisengo ya mokili oyo, balingami, ebosanisa biso nyonso. Tosalaka volonté ya nani? Ntongo soki etani, tolukaka elongi ya nani? Ntongo soki etani, tobelelaka nani? Ye nde alaki biso, alobi ke nakei na kozonga, po ete na ndako ya Tata bivandeli ezali meke. Tozali na nyonso na ndako ya Tata. Soki ondimeli Nzambe, okozangaka eloko moko te na kati na bomoi na yo. Balingami, aleluya! Oyo ezali bapromesses oyo Nzambe apesaki biso. Eske tozali kotosa bapromesses ya Nzambe? Eske tozali kotambola na kobanga Nzambe? Eske tozali kotambola na volonté ya Nzambe? Eske nyonso biso tozali kosala, tozali koluka elongi ya Nzambe to tozali komitambusa biso moko? Aleluya! Bamama, promesse oyo epesamela bayengameni, balingami, eza promesse oyo epesamela basali na Nzambe ya lokuta te, eza promesse epesameli banganga te, mais eza promesse oyo epesameli na bana na Nzambe, bao bazali kotambola na botosi, na baoyo bandimela Nzambe. Bango wana nde Bible elobi nde bakonetolama. Aleluya ba mama. Est-ce que tondima Nzambe wana lokola mobateli mpe mokonzi na biso mpe mosungi na biso na nyonso? Balingami bayekoli alesaki balukaki ye kaka mpo na nzala. Alobi yango ba scribes na ba pharisiens balukaki Jesus-Christ kaka mpo na nzala. Est-ce que biso toluki Jesus-Christ mpo na nini? Mpo na mosala tozwi? Mpo na bana tozwi? To mpo na mbongo tozwi? Toluki Jesus-Christ mpo na nini balingami? Alobi na tango ya bisengo na tango ya pasi bobelela ngai. Nani andimi sango malamu na tongo ya lelo? Mangomba efungwami balingami. Nani azali koteya liloba Nzambe pe nani azali kosala ba aventure? Alleluia. Balingami Isaïe 53:1 azali kotuna biso prophète ye moko Nzambe azali kotuna biso ke nani ayoki sango malamu? Nani ayoki sango malamu na tongo ya lelo? Nani atangaka yango mpe ameditaka yango? Balingami, sango ya malamu ezali na esengo. Kotanga Bibilia ezali na esengo, balingami. Soki ozali kotanga Bibilia, okende ko decouvrir makambo ebele, ebele na kati ya Bibilia. Alleluia! Na kati na kotanga Bibilia, balingami, soki basali na Nzambe bazali ko embrouiller bato bazali koteya, tokende comprendre que tata oyo azali ko embrouiller bato azali koteya liloba Nzambe te. Amen. Mais bandeko na nga, soki otangaka Bibilia te, esika nionso basali ya lokuta bakomema yo, okondima. Yango nde moto ezali kokotisa trouble na bana na Nzambe. Tozali koyebana te nani asambelaka, nani asambelaka te. Mpo na nini? Biyoka yoka, tolingi kotanga Bible te, mais toza kaka makasi na kobondela balingami. Soki balobi na biso to parler langue, tala ndenge tozokende bababababa. Mais na kati ya Bibilia, makambo yo ozali koloba na prière, oyebi esika evandi te. Amen. Balingami batambolaki na Yesu, mais bayebaki motuya ya Nkolo te. Alléluia. Batambolaki na Yesu, bayebaki Yesu te. Gloire à Dieu. Ba promesse Nzambe apesaki bango, babandaki comprendre eloko te. Po ete Amen. bazalaki kati na Yesu te, balingami. Alléluia. Toma azali kotuna, esika yo kokende biso toyebi te. Balingami, eske Bibilia oyo tofongoli, toyebili yango tina to toyebi tina te? Alléluia. Alléluia. Batambolaki na Yesu, mais bandimaki ye te. Batambolaki na Yesu, bayebaki makambo Yesu azalaki koloba te. Yesu azali koloba ngai nakokende, mais Thomas Pierre abandaki comprendre eloko te. Philippe abandaki comprendre eloko moko te, balingami. Hallelujah. Thomas Pierre alobi nzela yo kokende biso toyebi te. Hallelujah ba mama. Nzela yo kokende nani ayebi te. Nani andimela Yesu Masiya? Balingami, soki totangaka makomi na Nzambe, tokomona gloire na Nzambe mpe tokokosama ata mokolo moko te. Philippe alobi lakisa biso Tata. Hallelujah ba mama. Lakisa biso Tata. Eza mawa mpo na biso bandimi lelo soki tokozala ba Philippe, soki tokozala ba Thomas mpo na totuna ke ozokende wapi, mpo na totuna ke lakisa biso Tata. Yesu azongisilaki bango nini? Soki bomoni ngai, bomoni mpe Tata na ngai. Bondima ngai, bondima ke nazali na Tata kati na ngai. Alleluia! Est-ce que Nzambe wana toyebi ye? Est-ce que makomi tozotanga toyebi tina? Batambolaki na ye balingami. Abandaki kotalisa bango nionso. Des fois abandaki koloba na bango na masese. Des fois abandaki kofongolila bango ba parenthèses. Mais babandaki comprendre makambo Nkolo azalaki koloba te. Alleluia! Alobi na bango ke boyebi yango mpe bomonaka ye. Boyebi ye mpe bomonaka mpe ye. Babakisi lisusu ke lakisa biso Tata. Eh! Baniokolaki mpe Yesu eh. Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Ose 4:6, Mon peuple perit par le manque de connaissance. Libota na Nzambe ezali kokufa mpo na kozanga boyebi balingami. Alleluia. Tozala kaka ba intercesseurs ya tongo te, mais tozala ba intercesseurs ya kofungolaka makomi, ya kotangaka makomi, ya koyebaka nani na banani basalaki, nani na banani basalaki te na kati ya Bibilia. Amen. Alleluia. Lakisa biso Tata, mais Yesu azalaki clair. Abandaki koyebisa bino ke bango, Tata azali kati na ngai pe ngai nazali kati na Tata. Mais nionso wana balingami, babandaki comprendre na bango eloko moko te. Amen. Amen. Tozali na kati na eglise totangaka ba mbula tosala. Ngai nabotama na libota ya ba chretiens. Mama pambolama tango ozo modere. Olobi eloko moko e toucher ngai. Mutu moko te akomona lola na faveur ya tata to ya mwana to ya mama. Eza te ke moko soki asambelaka ye nde moto akosala molongo akomema ba oyo batikali. Na lola faveur ezali te balingami. Na lola copie eza te. Na makambo ya Nzambe gratis eza te. Pona ozua relève na nzela na Nzambe, esengeli ofukama, osenga Nzambe wana, oniokwama pe na ndenge na yo ndenge Jesus Christ aniokwamaki. Alleluia! Soki bomoni ngai, bomoni pe Tata kati na ngai. Est ce que yo na ngai tant que bandimi, Totambolaka na nani kati na biso? Monde oyo eza gonverne na diable na Nzambe. Mais ye alobi na biso ke azali mokonzi ya se, azali pe mokonzi ya likolo. Sikoyo biso tondimelaka nani? Aye kobakisa, soki olingi ondimela mutu moko, esengeli otika mosusu. Mais biso batu tondimela Jesus Christ, position na biso ezali ndenge nini? Alleluia. Tolandaka ye na ndenge ya solo to tondimela ye na ba aventure? Gloire à Dieu. Alobi ke bondima ke Tata azali kati na ngai. Soki ondimi okomona nkembo na Nzambe. Soki tondimeli liloba na Nzambe, tokomona pe gloire na Nzambe, po ete Nzambe wana akosaka te. Nzambe azali komema na baoyo bandimela ye na bisika ya likolo. Yango wana alobi na biso na ebandeli ke ye akei, ake kobongisela biso esika. Wana nde mokolo akoya, balingami, ntango akoya kokamata lingomba na ye. Nalobaka mingi akoya kozwa bakiti te. Nalobaka akoya kozwa podiomi te. Akoya kozwa ba rideaux oyo biso totondisaka te, ba fantaisie ya ko decorer eglise mais kati na biso Jesus-Christ. Ba podiomi te. Akoya kozwa ba rideaux oyo biso totondisaka te, ba fantaisie ya ko decorer eglise mais kati na biso Jesus-Christ azali te balingami. Yesu aza decoration te. Bokoki kotia mandalala ba nzete marque na Afrique tokosambela Nzambe mais lelo awa ekoma decoration koleka kutu salle ya mariage mais kati na biso bokonzi na Nzambe toyebi yango te kati na biso libondeli yango kaka tokendaka na yango mais toyebi esika ewutaka te po totangaka bibilia te soki ondimi okomona nkembo na Nzambe balingami ekutami na Jean 11:40 Alleluia. Yesu Masiya alobi na bango lisusu ke maloba oyo ezali ya ngai moko te. Toyebi yango ke Yesu azalaki recommande na Tata na ye. Tata oyo akotaki pe kati na Mwana, pe Mwana oyo akotaki kati na Tata, oyo babengi eloko moko. Eloko oyo, yango ezosala mokili confusion. Amen. Yesu ayaki ebele bandimaki ye te. Pona nini confusion ewutaka kaka na esika oyo ke tata azali mwana, mwana pe azali tata? Alleluia. Alobi ke mais tata azali kati na ngai. Eza pe lokola biso bana na Nzambe tango totambolaka, chretien oyo obangaka Nzambe lobaka ke tata azali kati na ngai, Amen. natambolaka na tata na ngai. Alleluia. Alleluia. Ata mbonge eye nango ndenge nini, ata mbonge eye ko balancer bateau, Nzambe wana ata adindisi yo na libumu ya mbisi lokola Jonas, tant que oyebi ye, okonetolama mokolo moko, akotombola yo likolo ya mayi. Hallelujah. Bondimela ngai naza kati na Tata. Nani ayoki sango malamu balingami? Nani andimeli Nzambe wana? Au meme chapitre balingami azotalisa biso ko nani oyo atosaka dix commandiments ya Nzambe. Nani ameditaka parole? Nani andimeli liloba na Nzambe? Nani atosaka yango? Mpe nani atiaka yango na pratique? Nani atiaka liloba na Nzambe na pratique? Ye nde alobi kaka na mokanda ya Jean 14 ke nakei nakotika bino lokola ba ofele te, nakotindela bino nguya ya Molimo Mosanto oyo bino ekoyeba na kotambusa bino mpo na botambola na sango malamu bisika nionso bino bokokende. Est-ce que ba mama toza ya kokoka ba tata? Tozali kotambola na nzela ya solo? Tondimela Yesu wana sango malamu eza kati na biso? Molimo na Nzambe ezali kati na biso? Toza recommande na Nzambe to toza recommande na biso moko? Tondimela Nzambe wana aza na bomoi. Nkolo azali kobongisela yo esika yo kutu kuna oza te. Tango Nzambe aya kosopaka mapamboli na tango ya eglise, yo ozalaka kaka na retard. Tango baninga bazali kosala intercession, yo yango tango ozo lamuka na pongi. Tango baninga bakomi na suka ya intercession, yo ozo bima na douche. Tango baninga babandi culte kuna, yo obandi kotia maquillage. Alleluia. Alleluia ba mama. Okotikala na se ya pongi. Tango Yesu akoya kokamata lingomba, tango Yesu akoya kokamata bayengameni, okotikala na se ya pongi balingami. Tango okosutuka, moto akozala lisusu wana te. Okosutuka eglise nionso ekeyi yo otikali omoni kaka bilamba oyo etikali na se ndenge balakisaka biso ba image. Alleluia ba mama. Esengeli tozonga sima te ba ndeko na ngai, ba mama ba tata, esengeli tokende liboso, tondimela Nzambe wana. Soki tokozala na boyebi, to comprendre que Yesu aza kati na biso, biso pe tozali kati na Yesu. Hallelujah! Wana gloire na Nzambe ekomata. Tala nanu Thomas balingami. Thomas eza bango bato bazalaki kotambola na Yesu, mais ezalaki pasi pona ba comprendre liloba na Nzambe. Balingami, lelo mutu soki ayoki maloba na Nzambe na probleme oyo ye akutami nango na ndako na ye, ola pambola Nzambe, pasteur tango mosusu ayebi ye te. Akende koloba nini? Ah, bateyili ngai. Esali bo bapesi ye kaka lisolo ya ndako na ngai. Mais soki omoni ke eloko wana yo ya mabe yango osalaka, mais mama tata changet. Pona nini okende koloba ke pasteur ateyili yo? Pasteur ayebi yo te? Pasteur akende koteyila yo pona nini? Yesu azotuna biso na mokanda ya Luc 18 na verset 8, Est-ce que ngai tango nakozonga, nakokuta kondima kati na bino? Nakokuta eglise? Nakokuta bato bazali kotanga makomi? Nakokuta bino bozali ko mediter? Lelo Nzambe apesi biso punition, bilamba na ba magasin ezo sombama lisusu te. Balingami, magasin ebandaki kofungwama butu pe na moyi, pe bato bazalaki kosomba bilamba pona asomba kaka bilamba oyo akolata na fete. Mais lelo ba fete eza te. Alleluia ba mama. Ba tata na ngai, est ce que ezo teya biso te eloko oyo? Lelo ba mariage eza te balingami. Lelo ba fete ya samedi nakende na nga fete natanela tongo lobi nalala na nga nakende culte te lelo ba feti wana eza te. Bilamba banda tokotisa na garde robe balingami na ba ndaku tokoma kovanda kaka na bilamba ya ba ndaku oyo tobandaki kobimela moyen ya kokende na eglise ezalaka lisusu te ba eglise mususu se ekangama mutu moyen abima eza te est ce que tokosomba bilamba tokolatela yango wapi? Alleluia ba mama, ba papa na ngai. Amen. Est-ce que toteyami te? Mokili oyo ezoteyama te. Hallelujah. Balingami nga mutu soki atuni nga likambo ya corona, ndenge nini bino corona? Nga nalobi ye corona nga natiaka lisuka te po ndenge ayaki ndenge akokende. Gloire. Ndenge kaka ayelaki ndenge akokende. Bango moko baluka ye, bapotana na ye bayeba solution. Mais oyo ya nga Nzambe kaka mutu ayebi. Po nga ye corona tozo tambola na ye, tozo lia na ye, tozo mela na ye, sikoyo to continuer ko banga ye pona nini? Yango wana Nzambe kaka mutu azo kata likambo ya corona, biso. Toza kuna te, balingami. Tososola, bao bafukamaka lelo bakende wapi? Na bapolisi bakomaki. Hallelujah. Arme bakomofukama te na baka na bango. Amen. Badocteur bafukami na couloir. Gloire. Nzambe aza na bomoi, balingami. Tika Nzambe ya lola apambola biso, mpo Nzambe alola azwa na ye lokumu. Ngai napesi parole epai ya mama. Alléluia. Amen. Topambwami bamama, bapapa, topambwami. Amen. Toleto, alleluya, papa sa papa Ntangu. Gloire à Dieu. Alleluya. Amen. Nani bapapa da Nzambe akumama, bamama, bapapa. Nazongisi corona epai ya mama na Suisse kuna, ye mutaki nango. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masiya, ezonga epai eutaki. Bandeko, lokumu ezonga epai na Nzambe. Tole. Gloire à C'était l'Éternel. très bon, c'était très bon. Mama Kisi, Nzambe apambola yo, Nzambe abakisela yo mokama na mokama. Mikolo ezoya lisusu, tolia liloba na Nzambe na nzela na yo. Nzambe apambola libota na yo vraiment. Bamama, bapapa, Nzambe apambola biso. Kotambolaka ndenge nini? Eske Yesu azali na bomoi azali vivant na bomoi na biso? Motuna etunami. Gloire à Dieu. Totambolaka ndenge nini? Tika Nzambe azwa lokumu. Ye alobi maloba na ye ebimaka pamba te. Soki maloba na ye ebimi, eza na ntina. Ezali te ke bateyeli ngai. Me ndeko, eza hasard te okutama esika maloba na Nzambe ebimi. Alléluia. Mpe matoi na yo eyoka maloba na Nzambe, ezali grâce, ezali bénédiction. Alléluia. Elingi koloba ete Nzambe alingi ochange, alingi obongwana. Alors yango wana, totala gauche droite te, me totala ngai, moto na moto personnellement amitala. Gloire à Dieu. Oyo nzela likolo ezali te ke na faveur, non, ezali moto na moto. Yango oyo ya koyamba Yesu mpenza na kati na bomoi na biso lokola mokonzi mpe mobikisi. Eza lisusu ntango ya kosakana te, eza lisusu ntango ya maseki te, eza lisusu ntango ya kolala te, bandeko. Ezali ntango oyo faut tolamuka mpo totelema mpe toyeba komituna: natelemeli wapi? Wapi? Gloire à Dieu. Ezali ntango moto na moto amituna: natelemeli wapi? Alléluia. Il faut tomituna, bandeko. Bandeko tozalaki na bango batiki biso. Bandeko wana bayaki mpe na posa ya kovi, bayaki na baplan, bayaki na baprojet. Alléluia. Mokano na Nzambe esalami. Alors faut tomituna: qu'est-ce qu'il est avec moi? Gloire à Dieu. Na moto faut ayeba komipose question na mokolo na mokolo ntango tolamuki. Eza coutume te kolala, kolamuki eza Alléluia. te. Me na ntango tolamuki na ntongo, faut toyeba kotuna Nzambe: nasala nini na mokolo ya lelo mpo na lokumu ya nkombo na yo? Gloire à l'Éternel. Koluka elongi na Nzambe: Yawe, etambwisanga na nzela na yo. Mama Adele ateyaki dernièrement, apesaki biso conseil, abi totangaka mingi losambo ya David na kati na banzembo. Alléluia. Na baprière moko vraiment très édifiant, baprière moko ya malamu. Amen. Azali kotalisa te ke Nzambe, ngai nabotama na famille boye, yo moto oponaki ngai, e ngai najeûnaka, e ngai naparlaka langue, e ngai naza prophète, e ngai naza pasteur, e ngai naza choriste, ngai kutu naza mayele, ngai kutu naza badiplôme, ngai kutu naza na mbongo. Non, David azali koluka kaka Nzambe atambwisa ye. Azalaki koluka olu mpo awumela na makolo na Nzambe. Alléluia. Bien kazalaki roi, atalaki palais na ye te, atalaki bokonzi azalaki nango te, atalaki autorité azalaki nango te, azalaki kaka koluka awumela na ye kaka na makolo ya Nzambe, mpo ayebaki ete bonheur ezali kati na Yesu Masiya. Amen. Ayebaki bokonzi ya likolo eleki ya mokili oyo. Alléluia. Richesse ya likolo ya lola eleki ya mokili oyo. Yango wana alaki kotala kutu richesse azalaki nango te. Yango wana, bandeko, vraiment, mama Kesa abai likambo moko ke mokili oyo ezali kokosa biso. Yango ezali kosala ete totosa maloba Nzambe te. Yango ezali kosala ete tobongwana te mpo tozali kokosama na oyo tozali komona na mokili oyo. Lolenge moko na bayekoli baliaki na Yesu mpe bandeko baliaki na bango koluka ye, koyeba Yesu na mozindo te. Alleluia. Ndeko, difference eza nango te na bango bato bazalaki na Yesu boye na biso oyo lelo oyo. Parce que Yesu azali kosala ya minene na bomoi na biso. Ndeko, soki ovandi yo moko okanisi makama boni boni te Nzambe akangola yo na nga. Gloire à Dieu. Bikamwa boni te oyo Nzambe asala, loboko na Yawe esala na bomoi na biso. Mais est-ce que ya solo Yesu azali ya bomoi na mitema na biso? Alleluia. Alors ezali motuna moto na moto faut a repondre ye moko soki Yesu azali ya bomoi na kati na vie na ye parce que jugement eza personnel. Amen. Mokolo wana tokomona papa Kingandi te, tokomona mama Kingandi te, tokomona mwana Kingandi te. Alleluia. Ata na mobali boliaka sani moko, biloko mobali atiki yo ole, biloko mwasi atiki yo ole, ndeko, mokolo wana ekozala likambo ya moto na moto. Ezali motema, ezali bomoi. Alleluia. Mapasa balali 9 mois na libumu ya mama na bango bayebanaka meme pas mitema. Alleluia. Alleluia ndeko na ngai, ezali tango ya koyeba kokanisa na sima ya bomoi oyo tokolekisa vie eternelle wapi? Alleluia. Ba nzela eza kaka mibale. Yesu alobi ye azali nzela, azali solo mpe bomoi. Apesi biso bilaka nde toyoki na mateya. Bilaka eza ebele vraiment Nzambe azua lokumu mama kisi Nzambe apambola yo. Amen. Apesi biso bilaka ebele kuna na kati eh. Mais est ce que bilaka wana epesami na mokili mobimba? Non. Alleluia. Ndeko, tomituna, est ce que bilaka wana epesameli ngai? Epesameli yo? Moto na moto amituna. Allo yango wana tokomikosa te. Tokokosa baninga mais tokomikosa te. Conscience na biso tokokosa te. Tokokosa pe Nzambe te po ye aza likolo ya conscience na biso. Alleluia. Ye alingi tobongwana po tokota na bokonzi ya likolo na ya Gloire à seko na. Dieu. Alors vraiment Nzambe apambola biso na nzela ya maloba na ye. Eza lisusu tango ngai nateya te, ezalaki rappel. Nzambe amona biso, Nzambe apambola biso po ye alingi biso na tongo ya lelo alingi tobika. Tozokende kobondela, moto na moto abondela po na ye moko, po na bondimi na ye pe na motema na ye. Parce que Bible ezoloba ete mabe oyo, masumu oyo ebombami na se ya motema ememaka liwa. Alleluia. Tomilengela ba mama, tomilengela, tomilengela, o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e, tomilengela, tomilengela baba, tomilengela, o tomilengela ba mama, tomilengela, o tomilengela. O Yesu alobi ye, ngai nakei ye, nakei kobongisa esika, tango nakozonga, nakoya kozwa bana na nga baoyo bandimela ngai. Tomilengela. O Jean 14 verse 6 alobi na biso, azali solo, Ye azali solo, oh na bomoi, oh tomilengela baba, tomilengela, moko te akokende epai na papa ye, akoleka liboso epai na ye, oh tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela. Tomilengela, oh tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela. Tomilengela, oh mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e, tomilengela, tomilengela. Tomilengela balingami, tosili koyoka, esengeli toyeba Yesu azali Mwana na Nzambe, Nzambe azali Tata na Yesu. Tosili koyoka lisusu, Yesu azali kati na Tata mpe Tata azali kati na Mwana. Tosili koyoka lisusu, Ee, Thomas asosolaki te eloko nini Jesus Christ azalaki koloba. Meme Philippe, basosolaki eloko moko te. Mpo na nini bazalaki na ignorance? Na yango balingami biso mpe tozosala mosala na Nzambe, eske tozoyeba ke Nzambe azali na bomoi? Tozoyeba ke Yesu aza kati na Nzambe mpe Nzambe azali kati na Yesu? Balingami Yesu ayaki ko s'incarner, ayaki kolata nzoto na biso ya masumu. Ye moko Nzambe akitaki na lolenge ya Yesu mpo nabotama na libumu ya mama Marie. Balingami tozomona ndenge nini diable abundisaki Jesus mpo ete azalaki motuya, ye ko mwana na Nzambe, alataki nzoto na biso ya masumu. Mais biso bato aya kokufela na ekuluzu, kino lelo toyebaka ye te. Toyebaka te nani Nzambe mpe nani mwana. Na yango balingami nga mama kiese fundation tosangana nazo tika bino tika ke nzambe ya lola apambola bino video oyo mutu nionso akoyoka yango matondi mingi epai ya mokonzi yesu bopambolama kati na mabota na bino na kombo na yesu masiya nde nabondeli boye amen.